La vie mambo mingi ye, la vie mambo mingi. Atini Milano. Eloko ya bolingo Nzambe asala yango vraiment ndenge ndenge. Seda Madito. Eloko ya bolingo Nzambe asala yango vraiment ndenge ndenge. Bana Kin, bana de partout, partout monde. Vous abonnez massivement na chaîne na biso Eza Makambo TV, Eza Makambo TV, Eza Makambo TV. Soki Nzambe azalaki mutu, mais les chaînes alinga bana otala elingi ezala yango. Ba news ya kitoko, awa tofingaka te, awa tolobaka makambo ya bien, politique, musique, vie sociale. Donc vous abonnez massivement et ça la bien quoi. Frédéric Lendwe. Azata na sirasa kovivre te. Ah oui, bonjour et bonsoir à vous très chers amis internautes, vous qui nous suivez partout dans le monde entier. Je suis sûr et certain que Marie Gorette, elle est en train de nous suivre, pourquoi pas celle qu'on appelle Lena la Zaïroise, balobi Lena la Zaïroise, la petite heure propre, Nakatia français, le vieux Noudi, le nouveau riche, pourquoi pas celui qu'on appelle le vieux Eric, le destin prêtre Aza Moko. Bien, je suis très heureux de vous présenter cette émission Noir et Blanc, une meilleure émission avec votre chaîne Eza Makambo TV. Hein, là, c'est toujours votre humble serviteur Merveille Kwedituka, maestro de la presse congolaise, maestro de la presse congolaise. Nazopesa bino déjà idée ya mutu oyo wapi toza ko présenter na une émission ya lelo oyo na yambi lelo na kati ya plateau na ngai ya Eza Makambo TV ya Noir et Blanc, une meilleure émission. Là, je vous demanderai de s'abonner massivement dans notre chaîne pour ne pas rater même l'une de nos émissions. Je profite déjà de passer mes big salutations à celui qu'on appelle le chef d'état-major Papi Kawaya, hein? Papi Kawaya, chef d'état-major depuis Paris, pourquoi pas celle qu'on appelle, non, celle qu'on appelle balobi Lourd la Suprême, Mama Solution. Je ne peux pas continuer cette émission sans avoir remercié celui qui assure cette émission formidable, Nabobi Ronaldinho Balobi, chanteur, il y a première voix. Il est là tout près de moi. Nous avons plaisir de vous présenter Bino et puis Natunaye. Bonjour artiste. Bonjour. Boni. Ouais, ça va. Alors la minute oyo monde entier ba otala biso. Nayebi ke ba oyo pe bazali ba mélomane balingaka yo. Je crois pas que non ozanga moi quelques paroles ya quoi adresser na ba oyo baza kotala biso. Okoloba na bango nini? Ouais, premièrement, moi je salue d'abord mon boss, le big boss, le roi de la forêt, papa Nexosena Glady. Motema ya mama CDJ Mampata, mama pasteur, mama CDJ, mama na biso, ba mbote sika bazali et puis ba mbote na ya Jonas Mbese. Mbote na ba fanatique nyonso ya Wenge Musica Maison Mère Mobimba, orchestre oyo ezo défendre pays na biso RDC, équipe nationale Wenge Musica Maison Mère, puis na ba collègues na nga tout partout na monde sika bazali. Na pesi bango ba mbote, ba tutu balinga pe Ronaldinho ba mbote na bango. Balanda biso na émission na biso, donc voilà quoi. Balanda biso na émission na biso na ozala un peu chaud te po to sola biso yo avait à palin to sola pina zaka lokwana yo tali na palin et puis to beta masolo ka ndenge zalaka. Alors ceux qui balobi ke to bandela Bobby Ronaldinho babi ba bandela mokili oyo au préféré ça sonner. Ah mais je serai toujours musicien parce que c'est Dieu qui m'a créé. Et puis, il me dit que na chemin on a d'être un musicien parce que devenir musicien ba koma ngote ba pinga za parvenu te. Biso za bato to botami musicien, ozokola musicien, donc ça veut dire Nzambe nde mutu apesaki vocation wana. Même ça bandeli mokilelo aza na oyo place ya ochangai. Ye ka mutu oyeba parce que nga pe nayebaki te. Ye nde mutu asalaki ngai, apesi ngai vocation wana, donc voilà quoi. Je dirais toujours à Dieu apesa nga kaka oyo ezala ya ngai quoi. Apesa oyo ekozala ya yo. Lelo yo le 20 toza na actualité. Toyebi ke ba actualité eza ebele, mais oyo eza ciblé déjà ezali le 28 le 28 septembre oyo, ya février plutôt. Fally Ipupa aza na production na Bercy. Mais du moins oyo ezali ba ndungu-ndungu ezosala makuna. Alors Bobby Ronaldinho en tant que musicien pe na kati ya mboka na biso, bino pe bobeta ba production ebele na mikili wana ezalaka normal, mais lelo ka wana ekomeli ba musicien lokwa ba Fally Ipupa wana azali menacé. Alors tant que musicien okoki kozala na parole nini okoki ko adresser premièrement na ye moko Fally et puis deuxièmement na ba oyo baza koluka teke production wana ezala produire to ezala réaliser. Eh, mais moi je dirais que ba bonne chance na Fally Ipupa la merveille. Ba bonne chance, il faut abeta. Il faut abeta parce que il fallait aboma mutute. Biso ba musicien congolais tout boma batute. Bakende batelema na ba Roissy, batelema na ba Charles de Gaulle, batelema na ba Orly na ba Zaventem. Bamona ndenge ba politiciens bayaka poto. Bayaka mpe bapaye baforme, bayaka mpe bakotikoti, batamboli, badami na baresto, bazongi. Mais bato bona méchant na bango, bango wana bamvenaka na bango. Et nous les musiciens, tosali nini? Tosali eloko moko te. Moi, je dirais toujours que même moi-même aussi, j'étais combattant. Biso ozali bacombattant ya liboso na ba Rex Kazadi. Obeta musique ntango ozali na poto, obeta musique osana. J'étais aussi combattant, mais combien ezalaki que non, on parlait de Tshisekedi, pas Félix Tshisekedi qui est président actuel. On parlait d'un Tshisekedi, le vrai combat 2011. Bazwi batie élection esalami na Congo, busuka nango boye, Joseph Kabila président de la République. Nous les combattants na poto tosilikaki, tobi non, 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 c'est Tshisekedi qui a gagné l'élection et tout na nini na totia mbriema ya danger osakana te. Mais c'était toujours Kabila qui était président. Allez, bah, combattant, tobi non, musique est bête parce que tous les musiciens bah qui pouvoir en place au lieu derrière la population. Et comme ça, lelo oyo, tous les combattants tozalaka na poto, tous les combattants, même na Belgique, même na Londres, même na France, bato tout bayeba yango kaka ke même la police ya France, la police ya Belgique, ya Angleterre, partout bayebaka ke bacombattant bazalaka bato ya Tshisekedi. Pas Tshisekedi le fils, mais Tshisekedi le père, UDPS. Parce que quand on faisait des marches, on parlait toujours de Tshisekedi. On dit toujours, c'est pas Kabila qui a gagné, c'est Tshisekedi. Et durement maintenant, aujourd'hui, Tshisekedi fils, il est au pouvoir. Mais sikoyo tobimisi côté mo tobisi non, ye te, il faut azwa munduki aboma Kabila. Mpo biso tobeta concert, biso totinda makambo wana esalama ndenge wana. Non, biso moko toza bacombattant, biso moko toza bacombattant. Nga moko naza combattant. Biso toyaka mpe kini awa mpe ezalaka barisque, mais toya mpe, tokita, tokota, topema. Musique eza mosala na biso. To mpe na kini tobeta na biso bilamba oyo yango tozolataka, ezouta yango bapoto, ezoyaka nango, ozo comprendre. Tokendaka baAfrique, totambola, tozokende bamaster mpe baÉtats-Unis, baCanada, bato bakendaka na bango. Mais pourquoi pas France na Belgique? Pourquoi pas Londres? Non, même nga moni nazoloba boye, soki bato babike non, bamusicien baya kobebisa bana na biso. Nga moko na poto na bana ya basi misato, ozo comprendre. Naza papa ya bana 4: Ketia, Kerolis, Sumigler et Ado Cayenne, ozo comprendre. Soso nabike te, en tout cas bamusicien badie te mpo bamafane to baa kuna. Non, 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 nga mo naza na ndenge naza koéduquer bana na nga, bamama bango baza na ndenge baotambwisela bana na nga. Bita komba eza wana te, parce que musique ebetaka yango na poto, musique ebetaka nango. So oke na coin moko, okuta banoko lias babetaka, oke kote moko, okuta bafile ya basele babetaka, okuta ba Gilo Nzau, badidie Kobasi babetaka na bacoin. Yo mpe wana obeta? Nga na banda kobeta na Afrika moto, nabetaka baconcert na Liège, bato bautaka Bruxelles, bauti Allemagne, Hollande, baye kotala Bobi Ronaldino chante, King Kester Emeneya, master na nga Chabron nabetaka, Jésus de Tiango abetaka, baabi baza wana, tobetabeta. Donc voilà quoi, eza nango te ke non, tobanda ekóma ya jalousie. En tout cas biso bacongolais tolongola eloko wana, tolongola pene eloko wana, parce que moi aussi je parle tant que combattant. Nga moko mpe baimage ya sur internet wana, oyo kozala na doute que moi j'étais combattant, akota mona tala yango ke nga bakanga ngai mpe na marche na Matongi wana na galerie XL, boye na boye, boye na boye, boye na boye, tant que combattant. Mais aujourd'hui otano na se et puis on continue. Non, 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 nazalaka combattant ti lelo, nazalaka combattant ti lelo, tozwa pouvoir. Alors passez-moi un message na loko ozalaki combattant, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Ozalaki combattant, je crois que non, oza koki ko cibler, okoki ko cibler quelques personnes oyo pe baza ba en tête kuna na combat oyo bazoluka babundisa concert ya Fally Ipupa. Alors oko passer message mo pas quelques oyo déjà oyeba que non, oyo ya kingani, oyo kingana koyoka pe. Tozalaki na bapapicho Olenga combattant. Soki na Bruxelles omona sans béton, oteli pembeni, omoni ve na nga Arena Bona Mare, bagrand combattant ya danger. Biso ba Ronaldino tonda kozala wana. Soki na Paris, bave na nga baodon pambo baza wana, ozwi ve na ngai Bokechu premier, ozo comprendre. Je me rappelle encore basemo la duchesse ayaka asala eloko omona Liège, cortège euta Bruxelles, ve na nga Bokechu avec 10 car baye mpo batelemela ye asala organiser soirée na ye wana te. La duchesse asotaka mira kima siso asalaka bathéâtre wana, tozo comprendre. Donc ça veut dire na lancer appel na bavie na nga na bamaster na nga oyo biso nyonso bacombattant. Soki lelo oyo tomosonaka baparti pris, ekomi nango cope moko boye, Ronaldino kondima kutu moto abeta te zwa 20 000 dollars wana, omoi teke ekomi nango siko makambo na yo moko s'enrichir, otongaka bapano na kini. Bato bayaka bakina, bamelako bakisi, bamelako bambongo, nga mo nayebi. Mais sikoyo comment bozo kointercale musique, boboma culture, bozoboma culture ya mboka? Baza na badisque na bapale, bazoyoka, bakendaka baconcert wa mike mike ezobeta na bacoin. Mais Maître Gims, un grand Congolais oyo reconnu mondialement, soki ye alobi na ba Donald Trump bakoyoka en chantant, parce que babi ke message epassaka par le musicien. Maître Gims bayokaki partout na monde nde bango babi ke non, Gims abetaka mpona mindele. Non, Gims abetaka mpona mindele te, abetaka mpona bato nyonso tout na monde entier. Ndenge mona le roi de la forêt apasaka message, batie ambassadeur de la paix, des croix rouges et de bonne volonté. Ozo comprendre? Croix rouge eza reconnu mondialement. Bapona moto atie ambassadeur de la paix, ça veut dire aza na message oyo apasaka yango na monde entier. Ntango le roi de la forêt azosala ba aide humanitaire awa, tozokende Goma, Beni, Bukavu, oyebi baconteneur deya le roi de la forêt atie déjà na bakar ekei. Ozo comprendre? Babilo mosusu ezomata na baavion awa, tokende yango Goma, Beni, mpona kokende kotala baorphelin, bafemme violée, bamakambo tututu wana. Mais baeve yango wana bakombata basengaka mpe, me bolakisa yango. Non, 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 papa. Moi, le roi de la forêt, ye aza na idéologie moko asalaka, malingi te ko se faire montrer na monde. Ya na bato mosusu bamobilisaka presse, il fait pas beaucoup, asali mokie, mais abengi presse ebele, balobeli yango na monde entier. Mais le roi de la forêt, il fait beaucoup, mais il est pas vraiment mieux placé d'appeler ba presse bayaka bamona azosalisa bato abandi yango lelo te. Bien, Bobi Ronaldinho, c'est ça. Mpona kosikisa, moi je dirais que en tout cas bacombattant totia na se musique eya nango musique. Ozo comprendre? 2023 bomona bamusicien tout tozalaka déjà derrière population, tokotala mboka ese changer. Félix Tshisekedi nde aza wana na 2023. Soki élection esalami, soki bavote ye te, oyo bavote Moïse Katumbi, Moïse Katumbi moto akozwa plan. Oyo bavote ve na ngai Adolphe Muzitu Fumumpa, Fumumpa moto akozwa plan. Oyo bapesi ve na ngai nani, Martin Fayulu numéro 4, so bapesi ye, donc ye moto akozwa plan. Mpo toza déjà éveillé, tovanda, totia na se, totika musique ebeta, parce que musique yango wana esisaka baguerre. Musique yango wana place bato bandaki kolela, moto aseki mwa moke, abini mwa moke, elongoli bastress moko boye. Mais tozokanga musique, eza malamu te. Tofongola je Fally Ipupa abeta concert wana. Avant kuta akende beta concert, akendaki na babeni, akende mpe koyede bato ndenge ezalaka toujours. Babonne chance na Fally et puis babonne compréhension na bacollègue nanga bacombattant. Merci, très chers amis internautes. Permettez-nous de vous faire passer un peu ces messages pour que vous puissiez bien. On n'a pas vraiment eu notre temps, seulement il y a ko glisser to kokota na kati ya politique, balobi soki olandi politique te, politique ekolanda yo, eko s'occuper na yo. C'est pourquoi, mais du moins ezalaki message oyo ezalaki kaka pona ba combattant pour que production ya Fally Ipupa du Cap la Merveille El Marabio Show Aigle et les Kamalamu pour que makambo pe efungwama biso pe tozala bandeko baza ba musicien. Bonne chance à Fally Ipupa du Cap la Merveille. Mais Bobby Ronaldinho yango nete ezalaki sujet na biso, toyaki koluka pena mpona masolo ya formidable. Premièrement, osali combien de temps na kati ya groupe Maison Mère? Na Wenge Musica Maison Mère, déjà naokende mpe ba 4e année, hein. Naokende ya ba 4e année. 4e année, mais du moins toyokaki ozwi Cour suprême, yo moto paloli Cour suprême, malgré moi Ngiama Mankanda, moi Jutara na ayembi lokola eboa, mais du moins yo nde moto ozalaki pena lokola en tête na kati ya chanson wana. Alors opportunité wana ntango eyeli yo, premièrement ozwaki attitude to compréhension na yo ezalaki lolenge? Bon, nazwaki na ngango kaka normal, parce que omoni biso ba grand chanteur. Tant qu'un grand chanteur, j'étais pas pressé, mais j'étais prêt de chanter, parce que d'être pressé eza moto azosenga senga, ah, botyanga na yemba, botya ngai, aluka asala boye, asala boye. Non, moi j'étais posé. Moto ayembi nzembo ezalaki Wangila oyo ayembi Mark Ebolote le Camerounais. Sikoyo chanson esalami, baye koyoka yango, babi non, nzembo nde Wangila ayembi yango, bopesa yango Evala Mala Cause, aosala yango encore le plus mieux. Mais Wangila botiki na basuka boye mpo esala lokola deux couleurs, parce que le roi de la forêt atalaki jour nayaka teste, ntongo naoyemba, nayembaka na Wangila, ye déjà azwaka deya image wana ya baquestion réponse na ngai na Wangila, akomprenaki ke esalaki couleur moko ya bien, nde yango amemi yango na kati ya formulaire, parce que ngai abengaki le plus grand coach, trois fois plus que Zinedine Zidane, le big boss, le roi de la forêt, parce que mpona kotala match moko elekaki jour ya test, aye koréalise yango na kati ya formidable. Aza vraiment formidable. Ntango esalaki ke non te. Botia Ronaldinho akota, esala ngai na ye, après Wangila koya, esali na Wangila, epesa couleur moko ya bien. Et puis lelo yango wana esimbi formidable. En tout cas, je dirais toujours un grand merci à Big Boss, le roi de la forêt. Esalaki nga plaisir à trop koyemba. Oye première fois na Wenge, ozwa espace ya ndenge wana, parce que masa mosusu mpe baleka bayemba te, misu mpe baleka wana mpe bon, mwa vocal moko mpe, mais Wenge ezalaka tosali kaka kere yeba kozwi kaka mopepe. Donc le roi de la forêt, miroir du monde, en tout cas merci beaucoup na bafanatique tout ya Wenge Musique Maison Mère mpona chance na opportunité bapesi ngai. Puis merci na bango nde bayambi chanson wana, Cour suprême d'amour, na motema moko. Donc voilà quoi. Alors Bobby Ronaldinho, bien, Cour suprême, c'est bien travaillé, clip kitoko. Alors, est-ce que oza sûr na oyo ezali lokola promotion ya nzembo wana eyosalama lolengo esengeli kosalama wana? Première question. Et puis deuxième question mosusu ekozala ka sur production. Production edépendaka na kolo orchestre lokola Werrason, to production ezokodépendre na kolo nzembo wana, to production edépendre mpe pa ya Bobby Ronaldinho to Wangila? Non, déjà on a promotion, premièrement, c'est l'orchestre. Parce qu'on a un directeur de marketing, Dr Pichou Musungu. On a un directeur de marketing, donc il y a un marketeur et orchestre, il y a ça marketing, il y a ça promotion, tout, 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 tout. Mais ce que Ronaldinho ne doit pas rester croiser les bras, dire que non, il y a un directeur de marketing qui peut tout faire, moi je peux rester à la maison, ou bien, ou le ba enregistrer, ou peut savoir quelque chose, yo le non, je dois rien donner, il y a le big boss, le roi de la forêt, qui peut tout faire. Oza c'est tout fait peka yo moko. Donc ça veut dire par là, pour nous parler sur promotion, promotion ezali yo moko nanu et d'aider l'orchestre. Troisième, le président aussi, il a passé dans l'album ye moko mpe, le roi de la forêt aza na banzembo na ye moko oyo mpe ya ye mpe personnel, ezali lokola ba Angel Ombolo, lokola ba Machine à voter, lokola ba Claudine Kinwa, lokola ba Mukwachidi, amukwachidi dikofie mama o, eza ya le roi de la forêt. Banzembo lokola ba Joli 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 lusaki vana ya le roi de la forêt, a banzembo ebele. Donc ça veut dire soki abi asala promotion, asala promotion ya album mobimba, mais lokola aza mpe na banzembo oyo ya ye moko nanu mpe ayembi, ba Paul Bindu Musambali aza na générique, aza su na chanson rumba oyo le roi de la forêt ayembi sans dédicace, ye moko en chantant, en expliquant, mélancolique. Sikoyo yo soki obi ocroise babras na yo, obi non, le roi de la forêt, il est là, il va tout faire, ose tout fait mpe kaka yo moko. Donc on est là toujours mpona kobwaka bapierre. Papa abwaki oyo ya monene, mpe na oyo ya moke wana otie mpe pembeni, eprotege mbula ekokoya mpe boye, ya monene na ngai ekende, me ya moke eprotege yango. Donc voilà quoi. Alors pesa mosala place. Alors, pesa déjà image, pesa d'ailleurs image na bai oyo peut-être bakozala surpris to non, bakendaki kovisite yango te, bazoyoka na bango yango, bakende susu kovisite yango déjà malamu malamu. Alors pesa déjà baligne, bato bacomprendre. Bayo baloba koumeleza kopola pembeni ya ige, ata naumeli napolaka te, nazali elamba, ata napoli na mai ige, mopepe mpo nakokausa, nazonga na nzoto ige malongi. Papa na Andi na Anushka, boyokanga na société oyo ayebi ke azanga je, atalaka calendrier, fin du mois zoa salaire na ye. Esika okoma te na mosika, okomona mapate ekita, soki okomi okomona eza kaka likolo. Moto moko tabotama na âge 17 ans, toutaka beba bajour, okomi ya bamoi, okomi ya bane, kokola bien. Donc voilà. Bien, très chers amis internautes, je vous rappelle que c'est toujours votre émission Noir et Blanc, une meilleure émission qui est présentée par moi, votre humble serviteur, Merveille Kwedituka, maestro de la presse congolaise. Je vous rappelle que je suis avec Bobby Ronaldinho, l'un des musiciens de Ngiama Makanda Werrason au sein du groupe Maison Mère. Côté mon nayembi, nalobi libumu soki compliqué, batiaka soi na motolo, parce que banzele bazobenga banoko, baobenga: "Ah, Ronaldinho, olobi nini?" Eza bango te, libumu soki compliqué, batiaka soi na motolo. Ben oui, on sait nous tous que tolega par wana. Libumu soki compliqué, batiaka soi na motolo. Ah, bolingo ya ide compliqué, ngai ye natia soi wapi, nameki na motema. Donc libumu soki compliqué, batiaka soi na motolo. Awa bolingo ya ige malongo ecompliqué, nga natia soi wapi? Nameki na motema, ezosimba kaka. Alors tu as contribué na l'ère ya écrite ya nzembo oyo, contribuaki to bapesi yo kaka? Non, bapartie mosusu eza nzembo ezalaki déjà, partie mosusu mpe ntango chanteur oye, opesi mpe banzela et tout, voilà. Alors pour que baprête na yo etikala. Alors Bobi Ronaldinho, soki tozongi mwa nsima na ntango toyemba, ntango oyemba, otia bavocal na Victoria Eleison, na lelo oyo tomoni ke bambula eleki ebele. Cela veut dire quoi? Cela veut dire que elingi koloba ke âge mpe etombwami et puis manière makambo nyonso, manière mpe ya kosala makambo etombwami. Bobi Ronaldinho, ozomona ndenge nini na moment wana na lelo, ndenge oti koyemba nzembo? Mais tu avanceras toujours parce que il faut toujours progrès et non recul, parce que soki ozo reculer, ozokende na libulu, oza kosezipama. Donc il faut que progresser toujours. Et puis en chantant na Victoria et puis de manière toyemba na Wenge, eza des équipes différentes, mais tactique DG eza moi presque ndenge moko. Donc tozo progresser na vie, tozo reculer. Est ce que ozala ondimaka ke Werrason aza vraiment idole ya le Viking? Blague kutu te, blague te. Yo ntango nayaka, nayembaka Chantal et puis ata soki oyoki banzembo lokola nayaki kotala yo jeudi na mpokwa o, nakuti lopango bakangi omwa da ndenge ekende so olongwe wana, oyoki susu Alain Kutula, boni okomi kosala nga bongo. Donc eza nga nayemba yango ndenge te, eza de ye moko le roi de la forêt azokende soki limbisanga ma Chantal, limbisanga Switzerland o mwena kangela bote na yo, motema ezali te, ozali solo portrait ya mama na ngai Élise o soko olongwe wana. Bobby Ronaldinho, très chers amis internet, j'ai vraiment plaisir de réaliser cette émission avec lui car azako, ozako, confirmer oyo peut-être bato balobaka, oyo bato bakanisaka, parce que surtout badétermination pena eyebima pena ke non, le Viking tobeta yango Bobi Ronaldinho. Ah, eza moni bato ne bayebi te. Le roi de la forêt, ntango Wenge esalemi, asali mololo, les gens, ils croyaient que emeni ya moto akoyemba to Joli Mbele ayembi, mais c'était le roi de la forêt. Ozo comprendre? Ah, emeni ayembi na bana Wenge, mais ezalaki emeni ya te, ezalaki le roi de la forêt. Il est descendant valable et direct. Yo moni emeni alobaki petit frère propre Ngiyama, le roi de la forêt. Mopaya koki kosomba zamba te, mopaya kosomba zamba te, motenga Ronaldino mbangu na kati ya zamba. Parce que lignée wana toza dans les bons quoi, voilà. Bobi Ronaldinho, vie ya paleme, nga na osala cop na ngai, yo mpo osala cop na yo. Bobi Ronaldinho, toyebi ke Maison Mère ezali mpena orchestre oyo soki musicien aza na kati wana, fo osala makambo, ozwa mpena mpifo ndenge ezalaka. Bobi Ronaldinho, eza incontestable, succès na kati ya Maison Mère eza te? Succès comment? Oui, succès oyo peut-être toyebi oyo baleka na Maison Mère, baza na bapifo mpena oyo ezaki non, une fois lelo alongwe na Maison Mère, akenda lupemba wana mpe esali ye makambo. Bino sikoyo na génération na bino formidable, succès wana eza lisusu te, voilà, malchance te? Non, succès eza toujours, parce que tobeta bastade, tobeta baconcert na bastade. Déjà tobetaki na stade ya Bumba, toza kobeta na stade ya Zimbabwe, tobetela plus de 300 000 personnes, toyei kobeta na stade de Martyr awa, toyei kobeta so na stade ya Goma. Orchestre na succès, mpo soki oyebisangaka moto alongwa na succès, akenda na succès ti lelo, bato yango est ce que bazo évolue to bazo évolue te? Point d'interrogation. Bana la zamba, ce n'est pas les arbres qui cachent la forêt, mais c'est la forêt qui cache les arbres. Papa eza yo, Ngiama eza yo. Tu as compris quelque chose? Donc ça veut dire, ce n'est pas les arbres qui cachent la forêt, mais c'est la forêt qui cache les arbres. Donc nzete nde moto ebombaka zamba te, zamba nde moto ebombi banzete na kati ya zamba. Nzete moko soki ekwei, eske zamba babike zamba wana ekufi? Nzete moko ekwei na kati ya zamba, mais zamba wana ezaka ya zamba. Quand on parle des rois de la forêt, forêt, c'est le roi Werrason, Big Boss. Il est là avec tout, il est toujours en forme et du forme. Formidable yango wana ti. C'était prévu et pendant l'album. Mais jusqu'aujourd'hui, ça fait combien de mois? Depuis on a marché na sabimisi, personne ne peut oser. Parce que na biloko na kati wana okomeka okutana nango. Il a pris vraiment du temps de coacher, de coacher. Il a eu des bons joueurs et aujourd'hui, topesi bino biloko ya malamu, bato balia basepela. Alors, est-ce que tu as aussi la liberté d'interpréter même tube moko ya l'un ya ba confrère non du sein du groupe Maison Mère? Mais pourquoi pas? Ndeti ya nani oyo kosala plaisir na ba mélomane ou balanda, surtout ba fidèle ya émission Noir et Blanc? Nzanga na kolela ekiti nga na motema. Ebimi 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 ebele. Ronaldinho, Bobi Ronaldinho. Wana ekoluka liwa ya mwana moto. Wana ekoluka ye mama. Très chers amis internet, tokozonga la yawa. Wana ekoluka liwa ya bala Jakarta. Pichu kifaya da timulanga la chiba chiba. Oh. Est-ce que Esprit Wenge continue toujours à 12, continue toujours? Non mais c'est 12 nayebi. Esprit maison, esprit Wenge na kati ya maison mère et puis ba 12, esprit 12. Et continue toujours. Mais 12 tokotaki 12, eza 12, tina ekomi 14, te mais mingo tokomi na sifflet. Donc soki omoni abeti ka sifflet kosekema moto ozoloba tina mpe tina te, le roi de la forêt change G. Vraiment très chers amis internet, bien, c'est l'ambiance de notre émission Noir et Blanc. Comme j'ai l'habitude de vous démontrer, de s'abonner massivement parce que ah oui, les caca boye. Et c'est pourquoi na lingaka pe ko seka pour que nous pe na ko seka ka. Et le mois 12 comme la ngo siffler. Alors c'est là, ça là, il y a les locaux, to sengi ya lelo. Ya Diezola baloni batiki olona te babuki batika kobuka bonini bateki batiki oteka te basombi batika kosomba boninyo igotiki kongala te nga nati kokweyisama boniko oyo bikamwisi nazomona oza na couleur d'origine na makila basantu le sang du ciel luka kisi okanga nonga nakangisa nanga mpe nzoto te Wangila. Bien, très chers amis internet, et l'autre, vraiment, c'est le plaisir, c'est le plaisir. Et l'autre, qui Koluka, yango wana, un formidable, ça, combien de types déjà, na kati yango moko formidable. Est-ce que bimi nyonso tout? 22. 22 nyonso tout eza déjà double CD, il y a 22 titres. Eza 22 titres, alors ba programme na bino na kati ya maison mère eza lolenge ni déjà? Tout ça toujours formidable, eza na marché, ezo cartonné, déjà ba lomu so eke ba Côte d'Ivoire, eke ba Cameroun. Nicodème Chicago aza deja na États-Unis, akendaki mpe na quelque balo mosusu mpo na kota state na Chicago kuna, ekende ba Los Angeles. Donc danger kota ba Chinois Tung ekendaki côté ya papa na ngai Jonas Mbese, le pape de tout Bandundu. Donc ekomaki mpe déjà côté wana. Donc formidable monde entier, bato bazo parquer, bato bazoka ba machine à voter. Oyo nga kobakaki bato bayoka formidable, bayoka formidable, banzembo ya kitoko ezali, maloba ya kitoko ezali. Le roi de la forêt asali bon boulot avec ba poulain na ye ya lelo. Donc, basali bon boulot. Alors moi précisément pour na ba lieu de répétition, est-ce que vous êtes toujours na ba intercommunal to déjà moi espace déjà? Toujours na intercommunal, toi toujours na intercommunal. Toujours répéter na commune ya Ntsele, ezalaki danger ba chef coutumier ba bini ba bwaki mbongo ya danger suka ya kosaka na tse. Et puis quand tu tozokota commune ya Njili, après Njili matete tosi toleka deya masina mpe toleka banda mpe tosi toleka etikali sikoyo tokota mpe limete, ozo comprendre? Par là nde aboyi kati awa na site wana concert le 28 le 29 na Goma na Beni toyebeta stade po toza na opération stade ba 2020 ba stade. Donc onga ko bezaka ke Giannis Tatunga Mputu Banga Muchuri Mike Demo ici les Mboka venanga tous pepele ya Mbetulo na mame Mili Nzemba na Londres formidable ya ngwana wana ezaka na salle répétition pour na fongola voix mais prochain album nde na koyemba place na kozala na vanda bina yemba parce que na tia mayele na ngabe na bimisi tout ah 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 oka bina fumu mpateri wambi kwango lozonso avant ça bina siko ya lignée boka cour suprême d'amour boka Angèle Mbolo boka machine à voter boka formidable mobimba ba nzembo kitoko ezebele Paul Bindu Musambali Café Room Kokoko Nicodème Chicago Victor Bosoko ezana Yaya Papi Kakol boyoka. Donc moi je dirais que bah merci na ba fanatique tout ya Wenge Musica Maison faut to chuter des chats. Donc bah merci na bango tout Trésor Onema, Gelor Onema, Olga Onema. Donc na pesa mambote esika bazali. Ve na ngai Golf Kizola, Docteur Ige Malongi, les originaux de Weranson, Ma Monique na Luanda, président Dada Muzinga, donc batu tout balinga Ronaldinho, na pesa mambote Swaz Musengi, Hans Pakoleko, monsieur le maire, et puis Asie asiatique leader Kitoko, et puis batu tout. Nanou Mujinga na Liège, LM Lucien Mouké, bambote na bango bazali, bayoka toujours formidable. Bien, très chers amis internautes, nous sommes déjà à la fin de notre émission Noir et Blanc qui a été présentée par moi, votre humble serviteur Merveille, Kwedituka, maestro de la presse congolaise. J'ai été vraiment heureux de venir dans vos maisons, pourquoi pas dans vos ordinateurs, dans vos postes téléviseurs, pourquoi pas dans vos téléphones, pour vous présenter cette émission. Nous sommes déjà à la fin là. Je vous rappelle que c'était avec Bobby Ronaldinho, l'un des musiciens de Mwenge Musica Maison Mère de Ngiama Makanda de la forêt Ouéranson. C'est avec lui que nous venons de réaliser cette émission. Je ne peux pas mettre fin à cette émission sans avoir remercié celui qu'on appelle le vieux Noudi, le nouveau riche, pourquoi pas le vieux Eric le Destin Balobi, prêtre Aza Moko, le vieux Eric le Destin Balobi, Abedachour, Abedachour, pas trop bogos, hein, pas trop bogos, Azana beauté, à 1000 anges, Abedachour, pourquoi pas le docteur des ignorants, Eric Mandala, le patron Eric Mandala, le boss Eric Mandala, Babik Salutation, Noya Willy Mouchen, Code Mondial, Jano Bamba Pomme demain, Balobi, Jano Bamba Pomme demain, hein, Jano Bamba Pomme demain, Salutation Nayo, pourquoi pas celle qu'on appelle Dorcas Omari et sans oublier Déborah Ngoudou, Salutation, Big Salutation Nabino, Jésus Kadiodia, sans oublier Mike la Duchesse, Hans Luzolo et pourquoi pas celui qu'on appelle Marie Gorette. Nayoki pire mutu na nga Hans Luzolo, master na nga yaza na kin et puis ayela ngai 30 kilos. 30 kilos ela ngai moni ba plan na beti oyo Hans Luzolo, mais blouson eza na kati wana ya moshino, blouson yo mo déjà ezwaki ba 12 kilos parce que moshino atiaki mama bende mo ezongelangela. Master na ngai Hans Luzolo, les grands comédiens reconnus mondialement, Hans Luzolo kwenda futuka poto na poto, masa na nga ayebisi nga abiko na edino yokozala na kini kobanga no te mutu na nga totala o danger na nord. Puis ba félicitations yaka ozwa 30 kilos na elaki na ye pena na kuti colis bien fermé na fongola ngo nazwi ba plan moni témoignage, il faut kolobaka pe na ba écran pa master mosusu bayaka babatami ba master, mais ba Hans Luzolo bamvenaka boye asali bengalo kobendi ba platini Mike de moyaka kino okoti ozwi to amvenaki nango kitoko trop quoi. Naozela ya Junior Tunga tellement États-Unis eza moins loin départ check yango na ekomi te, mais nayebi kala te ezokoma mpenza na kati ya car na coffre ya car Junior Tunga Las Vegas. Bien, le président Hans Luzolo, le président Hans Luzolo, ba big salutation nayo, le président Mike la Duchesse, ba big salutation nayo. Là, c'était votre humble serviteur Merveille Kwedituka, maestro de la presse congolaise. Abonnez-vous massivement dans notre chaîne Eza Makambo TV. Mes big remerciements à celui qui est derrière la caméra, Ado le Pro, Ado le Pro, Ado le Pro, le professionnel, Nganabino, Tomonani, Mbalayasima, Deborah Ngoudou. Big up!